Bandeko, j'ai le show à Jumobali. Papaza, limagas, aza. Ou bien, papa e azali, ou paza. Azali. Azamagas. Mobali yama se kite, me fiancé. J'ai le chaud, j'ai le koki. Papa za. Papa komi. Bandeko. Mpote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando na barandonette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Jericho, soka zalaki na motu na ye, me oyo Jericho na zoloba papaza, eza motu azalaki na ete. Jericho na France foboye bango, na batoyo ba kabeli koleka Jael na ba obayaki bazate. Na bana basi numero 1 oba kabeli bazo continue ko kabela ezali Jericho. Bazo pese mbongo na biloko. Esoki wana te Jericho azwi Mobali. Mobali pote tosaye. Mobali soki e pa tosaka poto wana na yebite. Me poto e tosa mobali ozele zwi. Po batu mososo ba okomprende langajo na lobite. Po zalaka na bato ba tosa poto, poto pe tosa bango. Mezana batu mosusu, poto tosiye, meya tosine poto te, asaline pe poto mabete, me atosine poto te. De Nikola Kisa, mutoyo, poto tosiye, epesye mosala makambuto, ye patosi poto, azo sala, azo futa bempo, makambuto azo kontribuye. Mezana batu mosusu poto etosie, ya tosine poto te, afutaka ne mpote, asalaka na ete, avanda na ye, lokola poto etosie, donc azo sofrir te. Poba misuba wakanisa, zye la bali klochar te. Soki poto etosie la kisi reja, poto epesio nyoso. Na kanisa bolanda ango bien, bato basalaka te ba vivraka bien, bazalaka pe na niongo te, bafutaka pe mpo te, pe bango moto bakabelaka bino mbongo to badefisaka. Par rapport ya moto oyo azosala, moto azosala, sokomi pa na ye tala bafacture ebele na oyo ezali impaye. Donc wana siko poto etosie ye pa tosi poto. Po soko tosi poto, fo zana ba fakture bele na ndako. Peye na impeye. Na kanisa na kler si na omwa muke. Siko jeli sho azwi mobali. Mobali penza oya mobali. Jeli sho. Na tule kote se bon. Kote poto se bon.
côté d'eau, c'est bon. Côté le tchotcho mbongo, c'est bon. Côté beauté, c'est le bien. Donc, c'est bon de ma cambo belé. Donc, Jaël, vraiment, a tombé amoureux na 260 degrés. Eh, c'est chaud, ou bien 380 degrés. Mm-hmm. J'ai déjà tombé amoureuse. Puis j'ai déjà n'enga ko zonga bongo. Aza derrière mon bari, na poto. De j'ai déjà bari kaka. A bari kaka. Bandeko. J'ai déjà. Soka bali na ndimita okabwane. Na ebite. Na ebi nenge okinete. Po soka tomba murezi boye. Atuka ozape na nyoso wakame na poto. Yope mutoko zwa encharge. Tango kuyepa uzananda kwa mbali wana. Te jel. Barubota bana mi bale to misatu na mbali ya mwesusu. Me pour le moment, jel azene sengo. Batoto bayaki bana basi bazane sengwa. Demel nyanga zongi. Po penza demel. Bakado penza. Azuya kuluka. Yangwe mwazo benga ke. Nana fungoli ba balon mwososote. Bakadu ya barwayo. Balon tombola. Membongo na maboko. Demere azuye penzate. Tokobe ngonka azuite. Manik de John. Bomoni ye memi na bemisyono. Alubi na poto bakabagate. Na Congo ba kabela kaye ba 5000 dollars ba 10000 dollars bandeko yango soko koli na Congo na batol don na kosenga ka donc okoko mano petit na 40 kaka na kosenga ata 50 ata 70 ans. Bandeko ya somwa. Eza somo soeza bongwa. Po Manik de John tango alobi bongo. Ngana ya kituche. Namona Manik de John. Alobi poto eza biente. Kote ko kabakine leki nango. Awa soka vandine chawa. Ako vandila nini. Awa eza kapona kumona ke. Babwa kaka papier na njira te bachaka na poubelle. Bandeko eleke linga. Domanik Dichon akontaka na kusenga. Alobi pa salaka. Alobi tato zomone bongo masalaka. Doba misala kongwango pe okoro voyage na yo. Bapesho konjete. Alobi salaka. Mekolo babi siga ngote. Po manika sala. Alope siga ngote lakisini. Nako sala pe babomba abasekele. Bisiko sala. Ponga na yebi na frik. Babomba kande saler. Soko zwa kombye no. Balo bagate. Me obomba pe bisiko sala. Fosalaka ibua. Na ebite. Ou bien ça l'a aner. Pour ça, ça l'a aner. Aux engagés qu'on a été faux bombes, maman. Eh. En tout cas, qu'aux engambongo, ma PC n'a poto. Ma PC n'a pas tout mis à la lobby, au bacabélé.
mais vous avez cabé les 5 000 $ à Zate. Donc, à l'axe, na poto, ma groupe, c'est ma 20 000 $. Mais Manik de John, na poto, ma kaba, ma ou cabé même 30 000 $. Oui, bien, on ça dépend mouto, Azali Bosono, denga loulio. Biso na poto, konta bon. Demè rè ki to kwa, mè azale angaje, na Congo, mo bali ne pa yako benga chak jou. Mè mi tango a bimina mo oyajwe shiko na poto yako bomba ma. Makangwa zo benga, mè mba zo sala kisho makangwa, mo bali a zo benga, nandako, na kin. Bongo ba wakabela bino ndengini. Manik de John, yoko mi poto, ozo tala mi bali, ozo lo babango yo, ba play, ba mi bali wa jen, ye ba boga. Ata yo moko, mi bali wana eske ba zo tala yo? Ah, Manik de John, biso na poto, basi ba changa litoi. Eh, ba play, ba jen wana ozo mona. Ya changa litoi, ye pe ba changa litoi. Biso na poto ya bon. Ezali kamba okama te mwasa cho ditoya. Siko ba play wana, ba chake deja ditoy, alubaga jesu zokipe. Siko ba play oyo chagika, ba wuchayo penzaka. Oyaki nabilogo nini, ya kipanvita, te Manik de John, chika ba je. Jari show, ya zwimutu. J'ai dit choses à la mindoukia. Dendo. Mataku. Pevanda. Boule. Et puis j'ai dit chou. Azap. Sorazan et sengwa partager et sengone partout. Donc, et c'est qu'il n'est kota rabat. Donc, et zo kota mi balu ana misisa. Naba ona ba tchè di toite. Bazolo balasam utema. Ah. So na balate, mbele na juga a jelo ya. Davant so a za fami sel, mi bali moto batika ya. Temonia jeza na ngopa na ika kate, pa binemi na ya, alanda Christian oya teatre, a depanse bambongo pona ye, mo bali ake ya. Avanda pena, porte parola jibe, erje, Roger Ngandu nde bakoloba ya bakolengela mwasi te bakoloba bongo po je tango azo degaje beauté na ilongi azo degaje beauté na nzoto bakisa mataku simanango surir na ye esengo azo na oswa poto ezo kota bato donc ye bakokabele automatique. Pas à autant la partout na nana bodouk. J'ai dit chou ma foute de botel, la botel, y'a cher. Batou bazaro linga j'ai la la panne bango bazé pile. J'ai dit batte la sécurité niveau moko supérieur. Do j'ai faut ba kabele kaka. Se ko loko la lingi ba lingi na poto, mo bali ango, atabino ba Manik de John nan bomoni bangote, nan bomoni yete. Poisara moko. So bo mounye boko lula. Boko loba jel. A beti penza li baku. Eh. Bandeko obozola nangai. Jel bel e bien. A zi fiancé. Togo benge koutu kopente. Me a zi fiancé. A zi li bala. Bientôt jel show. Azobala. Esengo makasi bandeko. Jel lukoki. Jel isho. Lipala. Ya sirse. E bandeko. Atuka jel isho. Tango kuzonga kin. Kope ozani na kin. Kobimane susote. E. Kata penza mbala moko.
ko botele muke bo comprenda te jedishom o ezatoli ko mapenza yebisa ye loba na ye na sina lingi mutu mososu wana penza na lingi ye na salane aveni pena sepeli na vanda nanga na poto yo awawa ozape mobalo na lingi na linga pe na ki copinage kope copine tozala toujours bien so na bomba kayo yo muto linga ba bomba mengai jayel na sa mama bana mi bale ya liboso azokene na 11 ans gamoko jayel nazokene na 36 ans 35 ndenge moko. Alors, na kin, na fute la ganda kute. Na rape na posa na fute la ganda kwa 50 dollars te. Na zape na posa na luka so avenir te. Avenir nanga eza mobali ya poto. Na kosale la kimwasi abonga na libala. Leki nanga afilora azaka na libala akufate. Aza madame apoto, famille na bango, ba respecta kaye, ye moko pe a mi respecta ka, couple nena mobali na ye, e kendeke pe bien. Pourquoi nga yaya jadisho na salangote? Bongo jadisho, loba na ye clair, ko pe sa ye bizoute, ko salane, amour te na yebike oyoka mawa oko sentir moi douleur na bola moi sala pona yo asadio pe mabete oye poto yonde muto peche shock oje mobali mosusu na yebi eko salo mawa me préféré e salo mawa ataya ko sa shock préféré. Shok o yako zwa, eko le kanango. Atako loba o yako loba, eza vina yi. Yo tala vina yo, pe loba ne verite. Me jeli show, soko zongi kin. Olobi kena kopeno wana, bo kontine na nuko bima, bongo malembe malembo tika ye, atoka, yeba, Eza la mobali ya poto yo amonite, mezala sir comportement wana yo sala. Eko kiko memisela yo. Nalobite ko memisela yo. Eko kiko memisela yo, vi dir. Vi dir. Choko mona ke mibali, bazama be. Choko koma na kanda, ya mibali. Lokola yona no komi na kanda mibali te. Metikali nango pe musika te. Po koma na kanda mibali. Lokola benita ya be. Alor, wano kozela. Dokter moga yela yo. To mwana poto mososo to mutaki sasa. Ya produit fini. Abala yo. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 un homme qui
na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de ce topo. Il y a un poste JP qui a un poste de boss, il y a un danger. Donc, je suis dans le monde de la ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de topo. Il y a un poste de JP Kiyama, il y a un boss de boss, il y a un danger. Donc, je suis dans le monde la Zaki. Il y a un boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.